Nzambe na ngai apambola yo, yo ozolanda die donné na yo partout dans le monde. Ozolanda nga na Océanie, na Amérique, na Asie, na Europe. Ozolanda ngai na Afrique. Nzambe na ngai apambola yo. Sans plus tarder, yo ozolanda nga na YouTube, ozolanda nga na ba plateforme nyonso. Nzambe na nga apambola yo. Bana na nga nyonso avant na ban émission na komisa kana nzamba komisi biso mokola lelo jour au jour mbule ezokende mikolo ezokoma na suka ba âge ezokende. Maman année passée ozaki na âge te bientôt ozokota année prochaine. Ozoloba ke bientôt c'est mon anniversaire. Oui, anniversaire ozosala ezobakisa mbula moko likolo mbula. Kosala anniversaire eza problème te, mais obakisi na vie na yo. Makambo vie ezosimba te, mbongo te, réussite moko te, et makambo ezoa makasi na vie. Tango ozolinga po ozosepela po nzamba abakisi yo mbula moko. Abakisi kobota na yo. Abakisi musala na yo. Apesi yo fiancé. Mais lukana non sala fête oyo nzamba apesi yo mbongo, apesi yo mariage, apesi yo ben. Tango ozana ozosouffrir, réclamation à famille, condamnation à famille telemi. Mozo kumisa mozolo bake bientôt jour J-3, jour J-15. Ndeko, ce que ezana eloko tozoluka, nzambe tapesa. Tobima na ba futilité. Tobima na ba distraction inutile. Na répétaka verso chaque émission na ngai que sert-il à un homme de gagner ce monde? O gagner nyoso zoluka na sera motili. O gagner mais un jour aucun affaire. Un jour âge que de aussi au salaire côté na vie. Yango ma sœur, mon frère, nazoli kizebisa yo koliki satan na ote pona makama mike. Onyo so sala après tout. Au côté boîte après tout. Au tcheba tatouage belebe na nzoto après tout. Au contraire ça va signe nzambe na Bible zola azoba likama tatouage. Nyo so sala après tout. Olingi mibali ko linga mwasa bato linga mobali boîte après tout. OK pas maman moko sokolio. OK pas mutu moko boye apese le kozoluka apese forme nzoto. Wana ozofinga nzambe apese forme wana. Tango zokende pa maman moko boye papa moko sokolo ke asokola bato. Yenda pesa ka mutu forme apesa ka mutu sima. Non. Ozo corriger nzamba tayo asala yo. Yango na zebisa mutu moko to bima na distraction. Bible zo bana na Genèse 22 to bana na premier verset. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Il lui dit, Abraham, et il répondit, bon voici. Dieu dit, prends ton fils, ton unique et celui que tu aimes, Isaac. Va-t'en au pays de Morija et là, offre-le en holocauste sur l'une de ces montagnes et sur l'une des montagnes que je te dirai. La côte de 4. Bible zoba que le troisième jour Abraham leva les yeux, vit les lieux de loin. Amoni sika musika et sika zoke na kosala sacrifice. Le fils unique, moi na kaka moko. Le lobi na Bible kuna fils unique ya lola ezalaki Jésus-Christ. Andimaki andima ba bete sete na maboko sete na makolo. Mopanga na mopanzi makile so panaki comme sacrifice. Le loba tu pas sala ba zo ba receive ba bonga ba mata. Bazo so pa makila bato. Bazo sopa makila bangombe bazo kata ngombe mutu bazo kata ntaba mutu bazo kata soso mutu pour te ba prophétiser pour te ba koma na mbongo pour te mibali misale la na bo élévation ba grade ministère ba poste ministériel. Il faut ba kata bantaba mutu ba kata mutu aso sacrifier c'est que pesa 10 personnes. Mais ngana yo nous avons un Dieu qui a donné sa propre vie comme sacrifice, c'était Jésus-Christ de Nazareth. Au mont de Golgotha, c'est là où tout était accompli. Andime ko se sacrifice, c'était na maboko na makolo. Mopanga na mopanzi ko tanzo na moto ezala ki pote ngano to zo eloko to zo. N'était sur une place aux alzolanga. Pesanga confiance. O eza chaîne na bino et ko banda ko yebisa bino makambo elongo bani. Bima na ba négligence. Bima na ba ko envier bato. A resomba banda ko tonga banda. Après, le mutilo ko le kapamba te force la trace na nzambe na Jésus-Christ de Nazareth to be trace na ba temple ya banganga oya mutilo ba marabo mutilo muto mutilo ko personne muto mutilo créer nini mais il faut zonga le créateur du ciel et de la terre muto akela nzamba akela ba sanza ba moyi ba lumière nyoso bi bale ba océan ba mer zonga pas ne Dieu créateur azana ba pièce nyoso azana ba pièce de rechange l'or et l'argent appartient à l'Éternel, pardon. Mozo qui n'est pas là. Yo ozona nanga partout dans le monde. Ngai pasteur Rabino Dieu donné ACK sans fil. Code nanga ngoyo yo benganga na WhatsApp
plus 243 RDC 84 84 31 161 84 84 31 161 nde okozwanga direct okosala bapriere na biso en ligne nde naza bo baprofete bango oyo collège ya baprofete tokokota mabondeli totuni qu'est-ce qui ne va pas pour ma sœur mon frère makambo ezotungisa yo eza cancer eza makambo ezosimba te ozobota te ozobala te ezozwi batraitement na maladie songolo solution eza te. Nous avons un Dieu puissant oyo eza lelo koelekelaka ye te ata osalaka nango 38 ans ata osalaka nango 12 ans ata ozala baproblème ezolekela okoti badocteur oke Inde Asie oke na Europe oke bagenève solution eza te. Mais mokeli na yo oyo ayebi bapièce no ya rechange na nzoto na yo aza c'est Jésus Christ de Nazareth. Soki oluki na sincérité nzambe nasalaka mama babenga ote biso tosalela Jésus Christ. Nous avons des épreuves tozala batémoignage minene ke baka ezoyande na uti koyamba ka moko ewuti Inde aye après une semaine et demie asali réussite babi te tokende nano tobebisa bambongo ya nzela bavion bafrais oyo topebisi kuna $49,000 ekei moto abiki te me baye mpa na nzambe na biso oyo après une semaine à se rétablir abanda kolia te azolia abanda kotambola te azali na bashimi makolo ezoningana lelo azongi apte nzambe oyo. Pourquoi kodimine Jésus pour rendre Jésus lokola aza nzambe moke kota na bosabone ebele ACK sans fil télévision YouTube na biso yango ACK sans fil télévision bosabone yebisa ndeko alanda bonda olanda bakiloti na biso pokomona ba témoignage akiloti na biso ba dimanche ba soirée chaîne bino eza sika bo soutenir toi na besoin ba caméra ba micro ba outillage que chaîne eza kitoko to sala ba place kitoko vraiment bo soutenir nga passer na mio de donner ozolanda nga partout dans le monde tindela nga caméra tindela nga micro tindela nga banja bien tindela biso ba makambo ebele toi na besoin instrument toi na besoin église ke kitoko mbongo nozo sana moni lona na musala na nzambe esika nzambe nazala ko Bible ezoloba ke pesa nga ka mwana no sacrifice eloko moko ozana bopete pa nzambe te nzambe azanganga te oye lelo lobi ozwi te aza souverain akopesa lelo lobi ozwi mais nzambe na aza souverain sacrifice limana no or po mona sala eloko lito ola tango elekakana na moto mama lekana na moto ndima souffrance ndima na makama nzambe souffrir po ozwa résultat moko positif oye lelo buka lelo lamba lelo lia lelo ezalaka te na makama nzambe nzambe soko ye vanda persévérer landa mateya luka banga nzambe luka na lekala ba délivrance lekala ba repentance vanda na makola nzambe yoka mateya na nzambe nde na sima simelo ko luka nde nzamba ko pesa yo. Bible ezoloba ke pesa ngaka fils unique na yo sacrifier ye sacrifice ozolingo bala sacrifice de monde osali ozolingo simba bambongo koma na ba roba dollar otongo ba meuble sacrifice osali olamuka na tongo nzambe pesa nga pesi yo bo basali ba 12 ba 5 ans nzamba ko dinali kamla bango te batika nzambe le kana sacrifice senga azo senga ka mwana na muyo moko ozalaka na ye e papa na kanga mutema ta pesi mwana atie na mesa oyo etumbelo po te ba sacrifier mwana pe batandi ye bakanisi ba singa ba bloquer mwana batie na mesa ya sacrifice leur papa Abraham zo tombola mbeli po atia mwana ayo kaka loboko moko ekangi ye abiko boma mwana te nazobisa moto moko na tongo lelo na bokola lelo soki oza na poko be na tongo place oza ke loboko nyonso etelemi mbeli nyonso etelemi elingi eboma libala na yo elingi ebomelo mobali elingi eboma sante na yo elingi ebomelo mwasi elingi mbeli nyonso etelemi po edetruire yo loboko ya nzambe ezokanga yango nazobisa moto moko ke za na confiance ya nzambe satan aza na pouvoir te okobanga satan na po olala phénomène femme mari de nuit akomplikaka yo atikelo ba infection ebele na nzoto yango yoka ba ventre ezosala pasi mpo na nini ya des esprits oyo ekoti na vi na yo po te komplike vi na yo me nzambe atelemisi mbeli oyo nyonso yaka po te détruire vi na yo etya vino na retard soki obonga na vi koresir kobala kozala stable kala lelo kozwa ozozwa wana eza oyo nzambe abongisa mpona yo te ozolia ozomela ozotambola mutuka me peut-être nzambe abongiselo bavion fo luka nzambe oyo aza limité na lipambolo oza nango me nzambe mpe azoinsiste ke oyo oza nango wana kabola yango mpe na nzambe ata opesa ngai te pesa basala nzambe osambeli papa mbongo na ngai ndenge nopesa nani mutuka na ngai napesa nani bien oyo frando napesa ngo nani sambela nzambe na ndoto na yo akolakisa yo mais soki eza na mingi place akolona eza na babwati te eza na ba deuxième troisième bureau te eza na basere na biso apembeni te soki okobuka kolona po buka lona na makambo na nzambe napeki soki okosunga bato te sunga mpe bato
donc boko nyonso etelemi nzambe akangi yango azokanga yango oyo ezolingi ebomele libala oyo ezolingi ebomele mwasi oyo ezolingi ebomele mobali oyo ezolingi ebomele grade oza nango oyo ezolingi eboma vi na yo nzambe atelemisi yango na mokolo yango. Et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ oyo nyonso azotelemela yo akutana nzambe na biso. nakozangisa te kopesa bana na ngai nyonso partout dans le monde. napesi Yoyo Bonkonye na Belgique mbote, Pasteur Blaise Nke na Belgique mbote, napesi baninga nyonso bazolanda nga mbote, napesi Lolo Doma Yenga na Paris mbote, napesi bato Angola nyonso mbote, napesi Maman Jackie na États-Unis mbote, napesi ma grande sœur que j'aime beaucoup Marilyn Moulenge mbote na États-Unis, napesi Apollo Samulenge mbote na États-Unis, napesi Fideline Moulenge na Londres, Sylvie Moulenge na Londres. Et bozwa ba image bo partager bolanda nga na ba kilt bolanda nga dimanche et vous allez belé ezala bien makasi bolandi kilt na biso matezo leka bozo landa bo s'abonner bo bisa bande konyoso o bazana ba mboka bapaya bo s'abonner na ACK sans fil officiel. ACK sans fil officiel ya Pasteur Dieudonné et vous allez mala makasi.